Ntango na ntango ezalaka na likambo na yango bandeko balandi ya FM lokole ya Congo TV. Tango na kobotama ezali, tango na kokola ezali, tango na kotanga kilasi kosirisa kobala kobota ezali, tango pe ya kotika mokili oyo ezali. Pona kolakisa na bino bans bandeko balandi ete na mokili oyo tofandi likambo ya seko na mokili ezali te. Oyo kotika ya libela ezalaka te, likambo na likambo ezalaka na tango na yango. Ntango tokomi ezali ya FM lokole ya Congo TV, etando ya boyebi. Esika biso na bino bandeko tozali kokutana pona kokabola makanisi mabiso, pona kolobela makambo matali mboka, pona kopesa makanisi mabiso na matali etamboli malamu to mabe ya mboka na biso République démocratique du Congo. Na pesi mbote na bino banso bayeboko zali baku ya kolanda biso na Kinshasa na bituka de ekolo libanda ya RDC. Bino banso bandeko balandi na pesi bino penza mbote pona kosenga na bino bayeboko landa ka biso bozo ape mo mesano ya kokabola masolo mabiso na bandeko basusu. Bokoto pe na kati ya FM, bo s'abonner massivement na kati ya FM lokole ya Congo TV, etando oyo zere kopesa biso bwanya, etando oyo zere kopesa biso nsango ya mboka na biso République démocratique du Congo. Lelo makambo ya koloba makoki kozala masato tomani ya liboso penza tokota likambo ya mwana mboka Constant Mutamba Ntongunga, ministre azali koyangela mambe ya justice pe garde de sceaux na kati ya gouvernement ya mboka na biso Congo. Tokomeka kotala mwa moke na nzela ya maloba maye Joseph Kabila Kabange alobaki eyano oyo bapesi ye na likambo etali tribalisme mpe libiki malamu ya baima mpinga. Tokotala pe lisusu ye Kabila yango auta wapi? Kabange ebanda boni tokomeka kotala yango pe tokotala biso moko na RDC na bikolo mosusu ya Afrika banani bazali kolala pongi, banani bazali kati ya distraction ye kozala bilili na maloba oyo tokopesa na suka ya masolo na biso ya mokolo na lelo. Bandeko balandi masolo ebandi mbaleleki awa tango balekaki na masolo na lobaki likambo ya mwana mboka Constant Mutamba ya kobenga babengaki ngai mpona koloba na ngai na bandeko basusu na lobaki mabe mpona likambo etali lolendo ya soso mobali esengaki te na loba bongo bamosusu baloba ozali contre Mutamba te. Bato ebele lelo bayebi Constant Mutamba po akomi ministre, ebele bakomi koloba makambo na ye kokotela ye po akomi ministre. Me tango lobi Constant Mutamba azalaki mokambi ya Nojek su Kabila makambo komelaka ye banani balobelaka ye makambo komelaka Constant Mutamba su Kabila na mboka oyo. Alors président ya Nojek le kutu azwaka na tango ya Kabila pene na liwa ndenga beta makalo kola nyoka nana lobelaka ye babiso oyo tozalaka bapandisango oyo tobandaki koyamba ye pe koloba na tina na ye na ekambeli ya leta moloki, leta moyini ya peuple, leta monyokole, leta mobomi oyo azalaki na biso akati ya mboka oyo. Makambo asalaki Constant Mutamba naza likambo na ete azali ndeko na ngai Congolais na lingaka ye mingi ayebi yango. Mais esika bosembo ezali tokoloba bosembo pe nalobaka na lolemo na ngai maloba ya lete ya flatterie ezalaka te. Tolobaka likambo ndenge esengeli kozala mpona kosunga mboka na biso bana kokende liboso. Na ngambo ya Assemblée nationale babongisaki commission moko spéciale oyo esengelaki kolanda likambo ya mwana mboka Constant Mutamba
ndenge mbela topo bosenga ezalaki na ngambo ya PG ya cassation sima na koleka koyokola makambo oyo nyonso koyoka Constant Mutamba koyoka mwana mboka Filimon Vonde bandeko ya commission bakataki likambo yango ndenge nini etando ekokendela bilili wana tokosenga na ndeko na biso Christian Banzolo andeka kopesa biso mosala oyo esalemaki na kati ya Assemblée nationale nzela ya commission spéciale temporaire epesi rapport nini epai ya bantome ya bana mboka. Christian Banzolo déjà Nzoroko TV topesi maloba tozwa yango bongo tozonga moke na masolo na biso. Comme annoncé 24 heures plus tôt, la commission spéciale et temporaire mise en place par l'Assemblée nationale pour examiner le réquisitoire du procureur général près la Cour de cassation afin d'obtenir l'autorisation d'instruction à charge du ministre d'État. Ministre de la Justice, Constant Mutamba Tungunga, a bel et bien présenté son rapport lors de la séance plénière du jeudi 29 mai 2025. Après la lecture de ce rapport bien détaillé, reprenant toutes les réponses du procureur général Fernand Vondé et du ministre Constant Mutamba, cette commission, dirigée par le député national Méchac Mondefou, a recommandé l'auguste plénière d'autoriser l'instruction contre le Mineta en charge de la justice. Les faits mis à charge du ministre d'État, ministre de la Justice et garde des Sceaux sont d'une extrême gravité aux yeux de la loi congolaise et qu'il y a lieu d'en tirer les conséquences des droits, notamment en accordant le droit au présumé auteur des faits à présenter ses moyens de défense. En conséquence, votre commission recommande à l'auguste plénière d'autoriser l'instruction contre M. Constant Mutamba Tungunga. Adopté par l'Assemblée plénière, ce rapport a néanmoins été soumis à un débat houleux qui a permis aux élus du peuple de donner chacun un avis soit pour, soit contre l'autorisation d'instruction à charge de ce membre du gouvernement. Tantôt nous disons que la justice est malade et lorsqu'elle veut faire son travail, nous sommes là à lui mettre les bâtons dans les roues. Personne n'a dit qu'il est coupable. On veut en savoir davantage. Mais le ministère public peut, après instruction, dire que les faits ne sont pas établis. J'ai entendu dans le rapport le ministre dire que ce sont des faits administratifs, que Madame la Première ministre est l'autorité qui peut mettre fin à cette situation. Mais qu'il aille dire ça au procureur général? Il y a une démarche administrative et parmi les correspondances, même correspondance, il y a Premier ministre Ezanakati. Oyo Bazaliko Senga que les Mineta abakisa ba pièce. Tant que la procédure administrative n'a pas été épuisée, honorable président, ce qui t'autorisait, t'okobiaisait tout et ça sera comme un règlement de compte, honorable président. Combien que Mutamba a détourné, honorable président, qu'il plaise de votre haute autorité de cette institution, honorable président, de faire un sursaut patriotique afin que nous puissions trouver une paix durable. Parce que depuis la nuit du temps, nous savons qu'il y a un conflit qui gangrène entre le ministre de la Justice et le Conseil supérieur de la magistrature. Aujourd'hui, dans cette salle, se joue l'honneur et la dignité de notre Assemblée nationale. Notre pays souffre de corruption. Et aujourd'hui, nous, Assemblée nationale, nous pouvons nous permettre de ne pas autoriser, d'instruire, même pas de poursuivre, qu'un ministre, nous allons refuser ici qu'un ministre aille juste expliquer, donner ses moyens de défense à la justice. Après débat et vote, la représentation nationale a approuvé le rapport de la commission spéciale et temporaire et par la même occasion autorisé l'instruction à charge du ministre d'État, Constant Mutamba Tungunga. Au vu du vote, l'Assemblée plénière approuve les conclusions du rapport de l'examen des réquisitoires du procureur général près la Cour de cassation aux fins d'autorisation d'instruction à charge de M. Mutamba Tungunga, Constant ministre de la Justice et garde des Sceaux. Par conséquent, l'Assemblée nationale accorde au procureur général près la Cour de cassation l'autorisation d'instruction à charge de M. Mutamba Tungunga, Constant ministre d'État, ministre de la Justice et garde des Sceaux. Ensuite, l'Assemblée nationale a procédé à l'audition du rapport de la commission spéciale et temporaire chargée d'examiner le réquisitoire du procureur général près la Cour de cassation, sollicitant des poursuites contre le député national Géré Loubanzadio, accusé des falsifications d'un acte de vente d'une parcelle.
À ce sujet, la commission a demandé le transfert du dossier auprès du comité de sages de la Chambre basse du Parlement, une proposition soutenue par la plénière. Au cours de cette même plénière, les élus du peuple ont également procédé à l'examen de 2 rapports de la commission PAJ sur les propositions de loi portant création de l'Ordre national du Léopard et l'Ordre national des héros nationaux du député national André Mbata. Il en ressort l'amendement de cet article sur le 12 que compose la proposition de loi portant création de l'Ordre national des héros nationaux. Quant à la proposition de loi portant création de l'Ordre national du Léopard, 11 articles sur 19 ont été amendés. Ces 2 propositions de loi ont toutes été adoptées in globo après l'adoption de rapports et référents. Notons que le speaker de la Chambre basse du Parlement, le professeur Vitel Caméré, a informé la plénière que le procureur général près la Cour de cassation a introduit un nouveau réquisitoire en vue de l'autorisation de l'ouverture d'instruction contre le député national Nicolas Kazadi. Dans ce réquisitoire, lu par le rapporteur du bureau, Jacques Onjoli, le parquet poursuit l'ancien ministre de Finances pour révélation de secrets d'État et propagation de faux bruits concernant les détournements des deniers publics. Le bureau de l'Assemblée nationale a à cet effet mis en place une commission spéciale et temporaire afin d'auditionner le procureur Firmin Vondé et les députés nationaux Nicolas Kazadi. Boyoki matonde mingi Christian Banzolo Boyoki binomoko ndenge likambo leki na ngambo ya Assemblée nationale ba députés nationaux moko simana mosusu bazwaki maloba ba bazaki pour bazali ba bazaki contre bazali mais le pour la tozali la carte ya démocratie majorité de balekaka loko le salami pona Constant Mutamba tokokanisa te akokende liboso ya bazuzi koyoka mayeba koloba na ye akopesa pe biyano pe tokozela oyo kopesa malokola eyano epai ya mikano epai ya bakambi ya bazuzi pona koyeba Constant Mutamba azali na mbeba solo to mbeba ezali te soki mbeba ezali te nakanisi kozala mpenza likambo ya esengo pe ya kosepela pona mboka na biso pamba te Constant Mutamba azalaki moto oyo apesi elita mingi penza wana po toloba yango na bandeko ebele kati na mboka na biso ma ekosuka kaka na Mutamba te Nicolas Kazadi pe Nicolas Kazadi pe esengeli taleka Nicolas Kazadi makambo ya loba ba verite ya bimisa akotikala kaka boye te PGR pe ya cassation asengi pe lisusu tokanisi na ngambo ya Assemblée nationale commission pe aussi salami bakolanda pe likambo wana Nicolas Kazadi akoki kozala libre boye te balandela peye basekele nyonso ebima libanda toyeba ndenge makambo ezali kokende pamba te tokomi komona lokola mwa distraction ezoleka mingi distraction ezoleka mingi tozolinga tokende à côté ya likambo ezali essentiel pona mboka na biso na tango oyo nalobaki likambo ya mibale ekozala likambo etali mokonzi ya kala ya RDC Joseph Kabila Kabange mikolo ya kotangeleki awa auto kosala lisukulu ya kafu alobi makambo ebele me ngai lelo na FM lokole ya Congo toke kokundela bilili ya mwana mboka moko ngoye mukena oyo azali kolakisa polele est-ce que Joseph Kabila Kabange oyo aye kotuta tolo ya linga zonga aya kobundela biso po amoni ke bakongolais bakomi lokola bampate bazangi mobateli amoni ke bakongolais bakomi en danger il faut ya koassiste biso ya azalaka penda nani Kabila Kabange azalaka penza nani Katange ya solo azalaka penza nani mwana mzee wa Desire Kabila ya solo ngana koloba mingi te ngoye muki na professeur apesa biso kasi lisolo ya Joseph Kabila Kabange tolanda. Je suis en train de préparer un livre dans lequel peut-être je pourrais expliquer cela. Lorsque je suis nommé gouverneur du Katanga, je suis le premier gouverneur de ce siècle. Et
chaque gouverneur a un mandat. Moi, j'en avais 3. Le premier mandat, c'était le président Kabila. C'était à la télévision que les Katangais se sont levés. On a dit Mouzé avait un enfant. C'était dans l'intimité, dans l'entourage de Mouzé. On savait qu'il avait un enfant qui s'appelait Joseph. Alors Joseph, ça travaillait beaucoup. Et il voulait avoir quelqu'un qui construise son image ici, comme Katangais et comme fils de Mouzé. Vous pouvez poser la question au président actuel. Le surnom de Kabange, il est venu d'où? Quand il nous a dit qu'il était jumeau, et qu'on lui a dit ici chez nous, c'est Yungo et Kabange, vous êtes pris, il était Kabange. Vous pouvez vérifier tout ça. Vous pouvez vérifier aussi que les documents de Joseph Kabila signés à l'époque, il n'y avait pas Kabange. Il y avait quoi? Joseph Kabila. Donc je vous dis pourquoi j'ai été nommé. Je vous dis que j'avais une mission ici de créer avec tous les Katangais la paternité de Joseph. Et ça, c'est une mission que j'ai réussi. Il n'y avait pas d'argent ici, il y avait la guerre. La deuxième mission, c'était une mission sécuritaire. Donc, je le dis, c'est à la télévision. Et si quelqu'un peut me contredire, ou Joseph lui-même, il peut le faire. Mais il m'a donné comme mission, la première mission. Ici à Kinshasa, on dit que je suis rwandais, je suis burundais. Et je voudrais vraiment naître au Qatar. Et c'est ce que j'ai fait. J'ai créé avec mes vice-gouverneurs, avec tout le monde, les Mouyèges et compagnie, les Rondes, les Louba, au fond. On donne à Joseph son patelin. Ça a été réussi. Vous pouvez le vérifier, même peut-être s'il ne le dit pas. Mais je crois qu'il le sait. Ma deuxième mission, la guerre était pleine. Matondi mingi toyoki na libanda ya Velodrome na commune ya Kintambo awa na Kinshasa. Jean-Pierre Bemba alobaki pe yango pona nini alobi boye, pona nini asali boye, awa nde mwana mboka alobi. Jean-Pierre Bemba nde atie maloba na monoko. Awa mindele ya Union Européenne balobaka etiaka bango maloba na monoko nani. Tango lui Michel abeta masolo oyo bandele bafabrikaka ye etiaka bango maloba na monoko nani. Peuple congolais tozali bato ya lolenge nini, bakolakisa biso ndenge nini po tososola tokoboya bakongole bafanda basolola te? Non, jamais. Pamba te na culture ya bato baindo soko mabe ezali, soki matata ezali, tofandaka na se ya nzete tobandi kosolola, tosolola po toluka solution ya makambo oyo ekomeli biso na kati ya mboka. Me likambo tozali na yango ezali yake moto azali komikotisa na makasi azali mwana mboka te, azali mwana mboka te, ama tokobanga yango te, tokoloba yango, azali mwana mboka te, azali mwana mboka te. Nakanisi tolandi ndenge molakisi ngo muke na lobi yango na tina na ye Joseph Kabila Kabange oyo lelo akomi mopesi malakisi l'État moloki monyokoli ya peuple mobomi motungisi ya peuple lelo aya pesa bakongole malakisi mema wa mingi pesa pena bakongole basusu le bazali tango nyoso sima na ye na lobaki akina nzela ya lisukulu asalaki alobaki makambo etali mampinga tribalisme na kati ya mapinga bazali kolia malamu te, makambo ezali malamu te. Moko pe mokonzi ya mapinga alingaki pe kozongisa ye na nzela ke makambo yo lobi ezali bongo te, tango yo zalaka pe osalaka pe eloko moko ya malonga te, oza pe na eloko moko ya malonga okosala lelo pe te, po toza pe na posa na yo pe te. Christian Banzolo tozwaka si mokambi ya ba garde républicaine oyo général Kabi toyoka ya ndenge ayandolaki na lisukulu ya Joseph Kabila Kabange.
soki balobi makambo ya social wana nde na boya ta même kota parce que eloko même ya comparaison te biso oyo bambula nyonso lexi na gere tozalaki soigné wapi na badispensaire ya mike bana biso bakokufa wa basoda na biso bakozanga baswe. Président Félix a koti na pouvoir après 3 jours a koti na Kanchachi. Aya ko visiter. A koti au hôpital, ya mokoma amiswe kitiye. Commandant na biso aliboso alingia bomba ye na tanto wana bazanga basoda. Président koti na tante. Akuti ba famille na biso a même au sol. Nde origine ya hôpital yo bozomo na soki. Je suis en train d'enseigner les jeunes militaires. Oh, bakoti, et pas de biso, biso to uti wapi. Lelo, ba hôpitaux minene à la cité, bazali, kosala ba transfert na bango ao. Alobi social. Basi na biso nde bazali ya koteka bandembi nyoso na cité ao. Bana na biso olia bakende kotanga il faut passer la bilanga pour banouer les 2 bouts du mois awa nani abosala eza même na député moko asalaka ironie na parlement alobi bateki ya bandembi bateki soki ya bitekuteku baza majoritairement basi ya basoda là il faisait allusion à Kanchachi lelo wao bomona bango lisu na nzela bolingi tolo bakomi kolata bakabelo voilà no basi na biso bakomi kolata bakabelo contrairement chaque jour na bassin na mutu tina suki na bango naturel ebungi ebote nyonso na bango ekei voilà bakoma na ba iPhone nakotuna bino pona kosilisa parce que noka lobi o akopesa bino biloko social avakende to akena kina nyongo na biso combien d'adhérés ya prime na biso constitutionnel combien de mois d'arriérés biso to encaissé avakende. Alors moi je pense à un certain moment, il faut que tika kokosa parce que bao ba yebi ba koloba. Et ceux qui na lobi mbongo wana nyoso, totanga na barrière. To yebi kutu e bandako kende mbongo na biso e bandako kende wapi. Ah, bino va répondre bino moko parce que boyebi. Olobi e bandako kende wapi? Ah, est-ce que ngamu tuna lobi? Donc ba na ba soda ba yebi. Prime na bango banda ko kende wapi yango ndezala kiba ceux qui font des fonctionnements ceux qui font des je ne sais pas je n'entre pas dans la politique mais les loyaux depuis béton hasard d'abord les ceux qui a triplé ceux qui n'engagent nini qu'on arrête les mensonges. Merci mingi Christian Banzolo pour abilili tauti koyoka oyo azali koloba wana mokonzi ya mampinga oyo azali koloba wana mokonzi ya mampinga mayangelaka mokonzi ya mboka makengelaka mokonzi ya mboka nde azali koloba na lolenge bakambaki bango na tango ya leta moloki ya peuple nandenge bazali lelo bokolo banangai me Florine Benga komi kokotela leta ya lelo ngana koteli motote nazoya na koteli motote pona makambo tali mboka tokoloba bosembo tokotie loko ni loko na esika na yango
tokozongisa moto na moto na esika oyo ekoki mpe bongi na ye. Kabila komi lelo mopesi mateya bayaki na code 032 banani code 032 na mboka oyo eyaka na banani afudele te afudele bota Kabila te mosisa wana euta wapi akokopesa bato azala leson ya kopesa bato to nga na banzi azangaki pendali baku malamu ya kofanda nye to ya kosenga nde bana mboka bolimbisi na maso basala mibu zomi na mwambi o bazalaki na kati ya mboka oyo esengaki kofanda nye na kotele bakonzi ya lelo soki mokete tozali koloba po posa na biso ezali tomona makambo malamu na kati ya mboka na biso tomona pe bana ya Congo démocratique basepela bandeko balandi bakongole basepela tosala nini kobota na Congolais ezalaka nde lisumu kobota na mboka oyo ezalaka nde libabe ezalaka nde lisuma to ezalaka nini pona nini bana ya Congo bakoki kosepela te na mboka na bango bakonzi ya lelo tokende epai tozonga mpe epai tokende epai tozonga epai bino lokola bozali bakonzi ya lelo bozali na nyongo ya kopesa biyano na mituna miso bana mboka bazali komituna na mambi batali ekolo bino nde faut répondre na ba préoccupation ya peuple congolais alanga nze momoka mituna que demande le peuple bato tozali kokamba bazali kosenga nini mboka lokola Congo mawa na kokamata bilili moko ya bato oyo bazwi mokonzi oyo alingi peuple kaka na maloba te me alingi peuple na ye na bolingo kouta na kati ya motema tokende na pays des hommes intègres na Burkina Faso epai ya Ibrahim Traoré mibu mibale na kiti ya bokonzi makambo nini asali na mboka na bango nazwi kaka bilili moko mibale misato te kaka moko ya mibu mibale oyo Ibrahim Traoré asali na mboka na bango kisa banzolo viens, approche. Le peuple burkinabé, nous allons vous montrer ce que le capitaine Ibrahim Traoré, le ministre de l'Agriculture, ont décidé pour que le peuple burkinabé atteigne l'autosuffisance. Viens. Regardez. Viens. C'est incroyable. Viens. Vous voyez ça. Vous voyez, tout ça là, c'est des échantillons. Vous voyez. Viens. Ça, c'est le tracteur. Approche. Tout le monde a dit na nzela ya bilili mosala oyo esalami na nzela ya bilili bozali komona mosala oyo epesi esengo tokobundisa nzala na maloba pamba te babundisaka nzala na mosala tala ndeko mibu mibale ya pamba na bokonzi metala ndenge azali kosala asombi bisaleli oyo kopesela bana mboka makoki ya kosala mosala mpo babengana bobola na Burkina Faso batracteur bamoteur biloko ndenge na ndenge batukutuku ezali wana nyonso esombami epesa bana mboka makoki ya kosala mosala mpo nzala ekende mosika na bato me na Congo awa su Kabila ma batracteur pe yaka me nzela eleka eyebana te esala mpe mosala moko te su Kabila bukanga lonzo esala mosala résultat premier ministre akangami condamné à 10 ans de prison mboka ya bato bazanga mawa
baninga bazali kosomba biloko oyo ekotombola nkita ya mboka awa na RDC tosombaka nde bajip mpona badepute. Un député aza soki na 30 000 $, donc aza makoki akobisombela motuka ya ye moko ekoki te. Il faut lisusu bakonzi ya mboka basombelaka bango mituka kongo kaka ya bango te, kongo kaka ya bino kaka ti toya kotika bino na kongo, bino nde boliaka, bino nde bomelaka, bino nde bosepelaka, biso petit peuple tokoma lokola baspectateur ya football. Bino bozolia, bozomela, bozolata, bozosepela. Peuple atalaka bino bakolomboka. Tokondima yango te, tokondima yango te. Baninga bazali kosala mpona bolamu ya bato banso, le bien-être universel. Bazali kosala yango poto bato banso basepela. Bato basepela. Burkina Faso aza na nini? Na bomengo oyo etonda na mboka oyo tosalaka na yango nini bandeko? Bomengo ya RDC tosalaka na yango penza nini? Tala baninga ndenge bazali kosala. Tala baninga ndenge bazali kosala pona koluka libiki malamu ya bana ya mboka na bango. Biso tozaka na ba distraction ya moyibi ya ba million. Bakanga makapete ezonga kapete kaka boye, distraction en distraction. Tolongo na Burkina Faso. Tolongo na Burkina Faso, tokende siko na Côte d'Ivoire. Tokende na Côte d'Ivoire bandeko. Totala banzela na Côte d'Ivoire. Christian Banzolo. Totala nzela baninga basali na mboka na bango. Baindo lokola biso, voilà. Balabala yango wana. Mboka ya baninga, mboka ya baninga. Eza Japon te, eza Corée te, eza Chine te, eza pe France te, États-Unis na Canada te, eza Côte d'Ivoire. Na Afrika wa. Baninga bazu conscience. Baninga bazu conscience. Tala ndenge awa na Kinshasa toko compare na balabala nini? Awa na Kinshasa toko présenter balabala nini? 30 juin na yebite, triomphal na yebite, Lumumba na yebite, toko présenter balabala nini? Faire face na balabala oyo. Siko to kende na Côte d'Ivoire, bazina bomengo nini ya kosala makambo ya boye oyo biso na Congo to koki kosala te. Bazaka kana cacao, bazana café. Oyo yebani peut-être na mafuta ya mbila. Mais yaka na RDC. Nzamba kamata bomengo nyosa sopira biso wo. Tala siko banzela ya Kisasa na kotia yango te pe za soni. Eza soni. Tala babalabala ya baninga. Kongo tozolala, ba Congolais poto lamuka. Ba konzi na biso poto serre bango. Ba lingaki bo konzi bangala baloba elengi na mbonda, mosala ezali. Tango toyoka so ya mbonda zobeta kitoko, yebeke mobeti mbonda maboko somona pasi elengi na mbonda, mosala ezali. Kozala mokonzi kitoko, me yebeke sima ya bokonzi wana, yifuna tonga banzela, sima ya bokonzi wana, na tonga bandako, sima ya bokonzi wana, bitele bitongama, sima ya bokonzi wana, mituka bamasura bapepa yesombama, po bana mboka basepela. Tala mboka ya baninga. Tala mboka ya baninga. Tala mboka ya baninga. Yaka siko na Boulevard Lumumba. Tambo na Boulevard Lumumba. Omona ba wenze. Na kata Boulevard. Omona mabulu na barabara ya Kisasa. Tuko presenter barabara nini? Yango mwana bandeko na ngai na FM. Lokole ya Congo totelemi lokola soso mobali. Mosama biso ezali siko ya kolamusa bana nyonso ya Congo démocratique bisika bozali tango ekoki. Ntango ekoki bana mboka foto lamuka na pongi. Tolali pongi mingi, tolamuka na pongi. Ntango ekoki bakonzi na biso bazana nyongo ya kosalela biso bolamu.
bazana nyongo ya kosala na biso bolamu ezaka kateke moto azaki oto yebaki tango akomi mokonzi ya bandiko bonga libota na ye bongi bana na ye babongi baleki ne babongi bana kasi babongi libote bongi na mboka ezaka kandenge wana te foto fungola miso tozala miso ga envers bakonzi ya mboka na biso bakonzi fo bazala bato ya mitema ya malamu bazali kolinga mboka kozala boye te mboka mabulu mbula ebeta boye tokoki kotambola na bagojo en plein capital tokondima yango te ntango baninga bazali koavance na moke baza na yango batie mayele baluka libiki malamu ya bana mboka biso ya kaka songola ayibaki million paka ayibaki million oyo kuna azwaki million mboka ya bamillion me misala ya malamu na mboka emonanaka te makambo malonga na mboka ezalaka te bandeko balandi nakomi na ngai na suka me yo leta moloki bana gisata balobi yo te ndenge kaka viva la muzika yendaka na tango ya vieux bokul yo te ata okokoma na Goma yo te ata okesoki wapi yo te balobi ke yo te leta moloki ozoka lisusu awa leta monyokoli leta mobomi leta motungizi leta minyo okozonga te yo te bakongole tolamuka ye te o mama bakongole balobi yo te emission esili me toyebaka mutu wana ye te bakonzi ya lelo tofungola bango miso basala makambo ya malamu mpona mboka oyo eza possible bakongole mpe basepela na nkita na bomengo oyo ezali na mboka na biso ekoki kozalaka ate mwa liboke ya bato moko boye toyebaka bango depuis 1960 kaka bakombo wana ezalaka na 60 na 70 na 80 na 90 na boni boyeko toyaki kotika moto te yango fo tolamuka bana mboka FM Lokole ya Congo TV etando ya boyebi mpe ya bolamusi bana mboka toyebake ntango esi ekoki eza so ntango ya kolala te ekomi ntango ya kolamuka kosenga badroit mpe bakoki na biso na bandimi kozwa mokumba ya kokamba mboka na biso elengi na mbonda mosala ezali botikala malamu botondi ya Christian Banzolo botondi ya Isaac Ngwenza mwana mongala elambe boyaka nzoto te na likambo nini masolo komi na suka botikala malamu tokota mbala ya sima bobosana te bosabone massivement na FM Lokole ya Congo TV tokota mbala ya sima bye bye.